Yo, et du bon man, les big boss manager. C'est bébé M. Yo, et du bon man, les big boss manager. C'est bébé M. On connaît les bails. L'agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité de transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une construction. L'agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité de transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au plus 200. Oji mamacita, Oji mamacita, tu te demandes qui de moi de nous pour toi je t'ai redessus ça. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit j'étais à travers le Milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu te demandes qui de moi de nous pour toi je t'ai redessus ça. Oji mamacita, en plan ensemble je t'ai dit j'étais à travers le Milinga. Quand je pense à toi je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rage de deviens rage. Quand je suis dans le Mbote libota na ngai mbote na bino. El sengo mingi ya ko présenter biso lupango oyo. Donc awa toza na commune ya Limité Funa première rue. Donc quartier oyo eza quartier résidentiel mais na kati ya quartier industriel. Donc awa toza na première rue Funa Forgeron quartier industriel na nenga kombo mais na nenga ko fanda eza quartier moko très calme et puis eza résidentiel. Donc awa tozo la ki sa quartier ndenge ezali. Donc tozo la ki sa vie cartorielle ndenge ezaleli to tambona na ba veni to pesa image nyoso amona quand même place à kovanda ba voisin ni rovanda na bango quartier eza ndenge nini. Donc biso toyebi mikolo yo bambula ezobeta tellement trop oyo ezosala que ba mai ezovanda presque partout mais toyebi ke eoleke aussi là. Donc voilà awa toza toujours na limité toye kotala lupango moko eza résidence. Donc to chaka mapango tolobara déjà que o eza résidence to o eza boba to kotanan. Voilà donc awa toza ce qu'on a 4 ya résidence. Donc résidence oyo eza 357 mètres carrés. Na bandeli résidence il y a 357 mètres carrés. Autrement dit, il y a 17 mètres sur 21. Donc, sur le 17 fois 21, au nombre, il y a superficie, donc 357 mètres carrés. Donc, le pan où il y a mounene, le pan où il y a en vente, donc il y a à vendre. Il y a bien, il y a mounene, il y a qui toko, peut-être kaka, pour arranger ma peinture pour structure où le pan où il y a bimisa. Na prix oyo toche yango to redévoiler ngo kala mingi te pour ressentir que ils ont moins légèrement différent. Donc linkoloba que air to chaka boye c'est que c'est sérieux et puis offre ils en marché propriétaire azan la posa il y a ça la marché. Donc linkoloba que onyos a vous intéressé à bengi biso to solo là. Donc voilà quoi. Awa tout ça toujours na kati ndako oto mona ya munene oyo eza ndako ya 3 chambres, salon, cuisine, 2 salles de bain, toilettes, visiteurs, masima baluka na espace à munene ya parking où il y a plus de 10 véhicules. Ya minene awa pe espace ezali toko créer moi jardin, moi semi piscine, moi espace à osakana bana dans le pango eza vaste et puis mutu tongaki bien pour attirer espace ya munene koto et puis côté kuna eza pona ndaku. Donc jardin marmioso egovanda très bien. Donc espace eza bien. Le pan oyo na bandeli eza na commune ya Limité première rue Funa Forgeron quartier industriel. Donc eza très bien.
très propre. On a tout l'accès façade ya nenga liboso, tout l'accès façade à ciment. Donc ndaku oyo eza ndaku moko soki to zui yango to réfectionner yango, c'est-à-dire mastic à sika, peinture à sika, ba flair to l'onyango très bien, to créer moi bilora mike moi hein ndenge zala toujours pour repérer sa beauté. Bota lupangu to créer moi payotte liboso et que ça la très très bien. Donc repérer sa magou à toi na ciment, to baximo ba pavé na ciment. Awa peinture à sika partout. Donc résidence à makam. Donc lupangu oyo to sola na propriétaire ndenge na lubaki. Toujours temps ya rosolo la débattre makasi. To bandi on a pris à $175,000 à discuter. Donc to bandi on a pris à $175,000 à discuter. Au les intérieurs nango to zoki temps ya kota na katité yango toche na ba photo parce que mutu oyo azawana o azaki na clé ya kati andako a déplacer ki mukie le temps to zelaraye bon on n'a pas le temps, on a beaucoup de choses à faire. Donc yango to leka ki yango to leki si on a ndenge ya ba photo mais air ya visite to kota na kati to mona ndako eza très propre, très classe, très kitoko. Donc eza vraiment na ba et tongama na ba norme ya bien bo mona niveau ya staff eza na kati ya salon, moni staff des ali. Donc design eza très bien. Maramutu na kati eza kitoko. Donc voilà un peu. On a tozozonga soli na vie ya libanda. Donc tozongi na vie ya libanda. Pour na ko lakisa lisusu ba espace auto ko créer ba jardin, to ko créer ba marambo bien. Donc ndako eza bien, eza oko baluka partout. Tu as toilette à libanda, tu as deux toilettes na kati, tu as toilette ba visiteur. Tu as lisusu na salon munene, salle à manger, 3 chambres, cuisine, magasin. Donc eza munene. Wana to linga to bima libanda, to telema liboso lupangu, to lakisa makambo ndenge ezali et puis ça idée mutu nyonso era bima libanda amona libanda pe ndenge ezali, to lakisaki libanda, to lakisaki ba avenue, to lakisaki quartier ndenge ezali. Donc to bimi susu libanda ko lakisa to lobaki ba mbula mikolo ezobeta moi trop, moi ba stagnation qui ya mai ezali. Donc voilà quoi. Wana bonne chance à tout le monde. Biso to sukiawa. Au revoir. Donc, au Nyon Sueza Avenue, dans le pan où vous en avez venu belé au côté là. Merci beaucoup. To Koutani na air, il y a visite. To Koutani na bureau. To Keyi to visiter. Ensuite, to CP na to négocier et puis on évolue. Merci beaucoup.